Kimiaza mesa na mabota na bino bino banso bozuli lisusu libaku ya kolanda lina kanabiso ya basangwa lokota lingala awa na mandiko télévision to fungula basango na biso na o etali maponomi boye ba ete le lieu ezali bongo mokolo ya maponomi na ekolo Congo démocratique imobimba talantina mwana mboka Denis Mukwege oyo ezali bongo moko ya bayeba komisaki kombo mpona maponomi ya boweli kiti ya bokonza ekolo ye pe lokola mwana mboka akendaki bongo na esika ya boponi babengi atene ya Gombe mpona kosala maponomi tola na mola ya basango. Mwana mboka Denis Mukwege oyo azali bongo mokomisi nkombo na maponami ya boluki bokambi ekolo yempe lokola mwana mboka akendaki kuna na esika ya boponi na tene ya Gombe esika wapi asalaki maponami kasi na bobimi na ye na nsima ya kopona mwana mboka Denis Mukwege apesaki maloba mpona o etali mokolo moye ya maponami wana atalisaki ete manso mazali koleka malamu na kati ya babilo tope ba centre ya maponami mpeli susu alobaki na oyo etali mbano tompe resulta na maponami ete bakozela sika wakaka na bisika nyonso maponami esalami tompe ba centre kotinda bankombo ya baponi nyonso mpona koluka koyeba mbano tompe resulta oyo esengeli mpona maponami yango kasi na maloba maye Denis Mukwege atalisaki mpasi na ye mingi mpenza na lolenge bana mboka mingi ya monyele ekolo na biso bango bayebanaki koyingela na maponami te mingi mpenza alobelaki bana ya territoire ya Rutshuru na Masisi mpe na Kwamutu bipai wapi bana mboka bango basali maponami te mpona ntina ya bozangi bokengi boye bozali kotungisaka bango mokolo na mokolo kasi ata kobongo mpona oyo etali maponami mingi mpenza na esika ye aponaki kuna na tene ya Gombe atalisaki ete nyonso ezali koleka malamu mpenza na yango totombeli obeli baku malamu na ye mpe tikalo bena o etali maponomi ya mokolo alelo awa na ekolo Congo démocratique boyeba lisusu ete mwana mboka Martin Fayulu ye pe akendaki bongo na esika ya tene bipai wapi bazali kopona mpo ye pe lokola mwana mboka asala maponomi tolanda. Na molato ya pembe koseka na mbebo mwana mboka Martin Fayulu Madidi wazali moko ya baimboko yo bazali kowela kiti ya kokamba ekolo Congo asala kibongo bokoti na ye na ete elo atene ya Gombe na ngonga ya libwa pe asololaki mwa moke na banzengeneke na ye kasi atalisaki babobangi na ye mpona etamboli ya mboka tatolaki ete ekolo ezali bongo kotambola malamu soko moke te nde wana mwana mboka akotaki mpona kopona na boweli ya bato na nsima na ye nde wana asilaki bongo kopona na nsima ya ntango ya ngonga mibale mobimba kasi bana mboka batondika kobe meke na molongo na kozelaka ntango bakobenga bango ekolo Congo oyo esali maponami mpona mbala ya minei wuta mobeko likonzi tozali kosalela endimama atako koyimayima oyo bato bazalaki kotia mpona ntina ya boselemi ya maponami liye seni ekolo Congo esili bongo kosala manso oyo esengeli mpona kokokiselaka na yango ya kosalisa maponami na kati ekolo na biso seni ekolo Congo asilaki bongo komema biloko nyonso ya bisalelo ya maponami na nzela ya lisungi ya lipinga ekolo egipto na ekolo Congo oyo etiaki loboko mpona komema biloko oyo esengeli mpona maponami bisika nyonso na kati ekolo na biso yango wana tozali sika kozelobe mokolo ya 31 ya sanzo tozali na yango nde kozala mokolo tokoyeba kombo ya molongi kasi tokosenga ete nyonso esalema na kimia mpona bolamu ekolo Congo. Tokoba na basango na biso bena oyo etali maponami awa na ekolo Congo démocratique boyeba ete mwana mboka Moïse Katumbi ye pe lokola moi mboka atikalaki nsima te akendaki kopona wana ezalaki na etuka ya Okatanga mingi mpenza na engumba Lubumbashi David ye.
Mokolo ya lelo ezali solo mokolo ya maponami awa na ekolo Congo démocratique mobimba talantina mokambi ya lingomba politiki babengi ensemble pour la république mwana mboka mwezi katumbi chapwe yempe lokola mwana mboka mpe moyi ekolo akendaki kuna na esika ya boponi na etuka ya katanga bipai wapi akendaki kopona na sima na ye kopona mokomisi nkombo ya boweli kiti ya bokonzi ya ekolo mwana mboka Moïse Katumbi a pesa ki maloba liboso ya bayimbo kanzike mpona koloba boyi. Nayaki awa mpo ete ngai pe napona. Na yango nalingi kaka na yebisa na bayimbo ka nyonso batikala na babilo nyonso ya maponami. Mpo ete esengeli na biso tosala bonongi ya maponami maye kino na nsuka. Oyo ezali mpenza ndakisa malamu mpona bana mboka banso kokende kopona moto oyo asengeli kokamba ekolo lobi libaku malamu na banso. Iki ki esalami na bisika mingi ya babilo ya baseni bipai wapi bala mboka bazali mpona kopona ndoka nde la puluso engumba mokonzi kisasa etiamaki mpona kosala bonongi ya misala yango. David Yemi. Pona malamine baimboka balamuka ki na fevele ya mapona mihuta tongo makasi penza. Banamboka batonda ki meke na bisika aboponi kasi. Bisika mususu ba yiki yiki mingi italisami na banda kwa aboponi njike. Na etando yekolo kongo mobimba. Mingi penza ne ngoma mokonze kincha sae sika wapi misala bapulusu esalama ki penza ndienge esengeli te pambate. Esika mususu mitango bapulusu zaki moke kulande mamuta. Ngo ya bato bazalaki njinga njinga ya maponami kasi bala mboka basili bongo kutunula pamba te pona kokota pona kopona ezaki penza mpasi mingi nzambi bobendani tope bozangi botosi ya molongo nde ezaki kotalisama bisika mosusu pe bazali bongo kolela pamba te wuta bango bayaki ezali na yango na bato ya seni te oyo esengeli basala mosala na bango na lombango penza kasi na ngambo mosusu bato ya seni bazalaki kasi bisale lotope ba masini ezalaki nano kosala te wana ezalaki kosangisa kimia na bayimboko oyo bazalaki obe kokana kopona bato oyo bango balingi kasi na nyonso tokosenga obe na bakambi ekolo basila bongo kobongisaka bameko nyonso esengeli mpona kosala ete mokolo ya maponami ezalaka mokolo ya feti kasi mokolo ya yiki yiki te kasi na ndenge maponami eleki bayimboka bazangaki maloba te mpona kotondola mayoyo bango ba mona ki tambola ki tope tambola ki te l'élection vous me salami convenablement comme c'était vraiment prévu c'est le président nous avait promis que to ko voter vraiment normalement mais to moni vraiment et les candidats vraiment malamoté premièrement biso ba témoin to zui ba macaronte nyonso eza mabe na kati ya centre to eki depuis tongo toyeme elomoka na moni mwa muke mabe na kati kuna ba machine eza mwa na ba problème eza différent ba pointe mususu eka ochebo e bloqué tozonga sikawa na mai masalema kilobi kuna na territoire ya Ingende na etuka ya Equateur bipai wapi babilo mingi ya seni epelaki moto lobi loleki kasi na kolanda mola ya basango yango balobi ete obe bayimboka nde basitumbaki moto yango tolanda mola ya basango. Likama linene eselemaki lobi loleki ya zobi na libwa na territoire ya Ingende kuna na etuka monene Equateur esika wapi moko ya bayimboka oyo mpe apesaki nkombo na ye mpona maponami ya tata mokonzi ya nkombo ya Jean-Claude Bayende asilaki bongo kobeta kelelo mpona kotalisa ete bilo ya seni moko ezwaki moto makasi kasi moto yango etiamaki na bayimboka balokasa nyonso mpe bamasini ya boponi epeli moto mpe eziki na mobimba na yango ngo sango epesami na maloba ya banzengeneke ete bana mboka bapelisaki moto na biloli na po ete bamonaki bamasini ya kopona misato mobimba na maboko ya moi politiki moko yetenili na ekolo kasi na nyonso esengeli na bayimboka ata kokanda esengeli te kobebisa to mpe kotumba oyo tozali na yango pamba te ekolo esengeli ezala liboso ya nyonso wana ekomi molimo mabe ya koluka kobebisa eloko oyo
pe biloko oyo ebimisi misolo nzike eko na biso kasi makoki ezali ya kotalisa nkanda na bandenge mosusu ya kotumba tope kobebisa mayeye ekolo tope ya biso banso ezali malamu soko mokete. Njambi mapo na miezali eleko oyo bana mboka esengeli ba memabongo bikateli na bango pona koluka kobongola ekolo kasi esengeli te pona nkanda tobebisa nyonso. Na etuka ya Ituri mingi mpenza na engumba Bunia bana mboka batomboka ki mingi mpenza wana babengani bakundi baiba yaki mpona kukamba makambo etali maponomi tola ndamula ya basangongo. Mapona miye sila kiko banda utantongo ya lelo ya mokolo ya tuku mibale ya sanza ya yazo minamibale tozali awa na ekolo Kongo Demokratiki Mobimba. Kasi na engumba Bunia kuna na etuka ya Ituri, bana mboka ya etuka yeye mingi mpenza bayeba kima bitumba, oyo babengi na lompoto ba refugie, bango basila kibongo kobo ya kosala mapona mimpona koloba ete, mbula matari epe kisa kibango basala mapona mimpona bozengi bokengi, oye sila kiko zwa kimi ate na eteni ya mboka. Na yango basila kibongo kopanza babilo ya mosala, oyo batiaki ba masini ya maponami mpe ba bengani basali nyonso bayaki mpona kosalisa maponami yango ba bebisi ba masini mibale ya maponami mpe bato mosusu bazoki na ba masasi na ntango ba pulusu bayaki mpona kuluka kotia kimia yango esalemaki na esika ya maponami tompe centre ya ISP na engumba Bunia. Kasi ata kobongo bakambi ya seni elongo na ba pulusu basilaki kolonga kotia kimia yango mbula matari ya ekolo Kongo esengeli mpenza kuluka kotia ba meko oyo esengeli mpona bana mboka ya bituka yebaye bakozwa kimia mpamba te soki bavandi na kimia makanisi ya boyiki ikiboye ya kosala kama kamula yauli ekozala kati na bango te. Ata kwa biso nyonso tozali minzoto kasi lolenge na biso ya kopela ekeseni mingi mpenza liseseli ya bwanya ndeme mbiso mpenza na suka ya linaka na biso ya basangwa lokota Lingala kimi anzabeza mabota na bino ngana bino tokutani mikolo miko yao.